Merci mingi papa Botamba pour na kopesa ngai maloba na banzi ete ba congolais nyonso tout oyo ba komela kibiso oyo bazalaki komitungisa pona ba demande na bango basalaki na likambo oyo etalaki ba passeport na banzi ete bosili kozwa babiliano na bino auprès ya ndeko Patrick Liaou Ndenge asololi na papa Botamba poete oyo biso tozali koloba na bino ezali kaka message tosili kozwa oyo papa Botamba asili koyebisa na biso ndenge nini asololi na responsable na kote ya chancellerie na oyo etali makambo ya ba passeport na kombo ya monsieur Patrick Liaou pe alobi ete bolongola na makanisi na bino ete yende azali kozwa bambongo ya bato kuna na ambassade ndenge bozali kokanisa ete adetourne bambongo na bino ezali ndenge wana te ye alobi ete ezali nde incompréhension oyo bakongolais bazali na yango me tokosenga na bino bakongolais ebongi malamu ete boentre lisusu a contact na monsieur Patrick Liaou mpo ete bosolola na ye mpe tokosenga mpe na bato ya ambassade vraiment oyo ezali vraiment eloko moko capital yango ete ezali kotinda ete bapeple congolais to badiaspora congolaise bamonaka ete bino bozali kosala bamakambo mosusu oyo ezali komona na clair te un peu flou tokosenga na bino bozala ta na nimero moko boye oyo ezali ntango nyonso tu frai to ezali polele oyo ete ata banimero mosusu ezali okipe nimero mosusu ezalaka mpo soki moto abengi bopesi ye kameme eyano wana mpe ekitisaka motema me soki moto azali kobenga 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 azali kozwa bino te wana nyonso tu ezali eloko oyo mpe ezali komatisa lisusu kanda ya bakongolais mpe yango ete bakongolais bazali komona ete ndenge nini bato oyo bayebisaka biso ete bapasseport na biso ekosala 3 mois lelo oyo tokomi kokenda 6 mois tobenga bango bayambaka lisusu telefone te wana nyonso tu ezali mabe bandeko mpo ete ndenge ezali wana tokosenga na bino bopesa lumière na bakongolais oyo bakobenga bino mpo ete kimia ezala kati na bango mpo ete bato mingi mpe lelo misala na bango ekomi kondongwana ebongi malamu ete bino mpe bato ya ambassade boyebaka kokomela bato oyo ya kinshasa kuna mpo ete eloko ezali kokamwisa biso passeport mpe ekoki kosala mbula mobimba te soki moto asali demande na ye 3 mois ça va wana tondimi mpo ete toyebi ete baformalité mpe babiro ndenge badosie ezali kokota kota me soki moto akomi kozela 6 mois inane wana ezali lisusu likambo moko oyo ete bakongolais nde omoni yango motema na bango ekomi dukuduku mpe ntango bazali kobenga bino kuna na berlin telefone ezali koleka te bolingi mpe koyamba te yango wana nyonso tu ezali kopesa kanda na bakongolais nde tosengi ete surtout na ministère ya affaires étrangères kuna na congo bango mpe bazalaka na mwa rapidité bayebaka ete bato nyonso to bazali kosalisa bapassepor na poto awa ezali teke bato nyonso tu bavandaka na congo mpo ete awa na poto dokima likolo ya dokima ndeko mosala na yo ekoki kobeba mpo ete dokima nde awa ezali kose justifie na makambo na yo ya bomoto nyonso me soki bino bokomi konéglige badiaspora congolaise oyo bazali kosala bademande na bango oyo bazali kolinga ete bazwa badokima noki noki bokomi kotika bango na suspense ezali malamu te vraiment tomonaki ntango ete bapassepor ya sika eyaki tomonaki ndenge bambeba ebele esalamaki okomona bato bazalaki na bapassepor ya kala olie ete bazela kaka bapassepor na bango wana akala esila mpo ete basala demande na oyo ya sika bokati yango kaka briskemen mpu mpe bamosusu bazwi baproblème ndenge na ndenge elelo oyo lisusu boye kosalisa bapassepor ya sika bakongolais nyonso bakomi kokima mbangu mpona kosalisa bapassepor okomona moto akokoma kuna alobi boyebisi ete bolobi ete passeport ekosala 3 mois 3 mois yango mpe ekokoka mikolo yango ekomi kobakisa makaka 4 mois 5 mois 6 mois oli sikoyo bozalaka te ete ntango bato yango mpe baza kobenga boyebaka ndenge nini ya koapese situation to moto oyo ezali kopela no telefone bozali kozwa te wana nyonso tu ezali kobenda baproblème
pe yango eto moni ba peuple congolais bazali kotomboka tango nyoso. Na yango to sengi na ba peuple congolais to bana ba diaspora congolaise oyo basili kokomela biso bozala na kimia pe to kosenga na bino marche oyo bino bolingi bosala liboso ya ambassade ezali pe na ekoki kozala pe solution mais tout comme pe kozala solution te na tango bino moko bomoni ndenge ndeko Patrick asili ko entre en contact na biso pe to kosenga na bino bozongela dialogue na bino na ndeko Patrick ndenge ezalaki liboso po ete yende ya koyeba ndenge nini ako expliquer biso po ete ndeko Patrick asili kosolola na papa Botamba pe papa Botamba asengi na bino ba congolais tango bozali kopesa pe ba information na oyo etali ambassade pe ba personnel ya ambassade boyebaka ndenge nini bokoki kopesa ba information oyo ezali vrai po ete bino bolobi ete ndeko Patrick nde moto akendeke koretire bambongo na konte oyo biso tosalaka batransfert pe ye pe moto azali responsable ya kotinda yango na Congo mais en réalité ndeko Patrick azali koloba ete bamakambo wana nyonso to oyo biso tolobi ke ye nde azwaka bambongo ya bato na bakonte ayebi yango te po ete ye asokipaka kaka na makambo etali bapasseport yango tosengi na bakongolais ntango bozali kopesa information boyeba ndenge nini ya kopesa information ezala vrai bopesa yango kaka mpona sentima te mpe tosengi na bino bato ya ambassade po ete avant biso tolekisa émission oyo tobengaki bino mingi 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 po ete topesa bino information ndenge nini bakongolais bazali kokoma mpe bazali kosala bazali kolinga kokende kosala trouble kaka ndenge mpe bapeuple mosusu ba diaspora mosusu balobi bakobenga bino telefone boyambaka te bakobenga telefone boyambaka te wana tozali mpenza tozali koloba yango ya solo po ete biso moko tomeka yango a plusieurs fois nde yango wana oyo message oyo biso tokoki kopesa yango wana tosengi na ba diaspora congolaise oyo bosalisaki bademande na bino na ambassade ya Congo bozala na kimia po ete ndeko Patrick alobi ete ndenge ezali wana bo entre en contact bosolola ye akopesa bino ba information oyo ezali nécessaire au lien ya koloba n'importe quoi ntango nyonso tu e surtout na oyo etali bomoto na ye bandeko babolingo oyo tozalaki na yango yango wana mpona kopesa bino comme information bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokoyebisa bino oyo nini tobombeli bino na oyo etali mboka na biso mpe biso badiaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka merci bandeko babolingo na bandi buti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso bokazumaelbili tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosudio na mpona lelo merci mingi www.zumaelbili.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dosi te nsima ya bangonga nde boyebi nini.